Chose étonnante, moto alela sourire akomi lelo kolela ye. Tobe toya tozo frappe moi topesi bango kilo ebouge bango santi o te roulage toyoka kuna roulage ameli siffle na moi akwei. Donc mboka na biso yango oyo masolo ebandaka awa chez Sébastien Kungwati. Le biati kodro alingaka ateka biso non sans komona atala mna soki toza aime quoi. Donc tant topesi makambo tosentir yango, omoni lelo mpe boye, donc nde toza boye quoi. Natikela bango basi balingaka, nakoma nanga kovanda na jugu baloteli, naluka na nga omba na shako na ngai, basokola nga na koma marke depose na ye ande chez biso na ndako na biso esika nabotamela. Donc yango naza esengo etondaka nga motema e kasho de kolona komisanga kizengi, soki asimbi nga nalengaka netini na ye, mokongo na ekoma diemba, nga na diembelaka libumu na ye, soki nalaleli yango bandoto pepe nga. Ntango bazwaki nga le biati quadribator mpia na mbuzi ya Maniema ve abanda koyoka nga na babiloko moko boye, yango lelo soki namoni komopesa bafoi. Mbotika kopangwisa ngai elongi, mbotika mpinzoli na ngai, mpinzoli na ngai eleli ngai, moto nalingaka kimi ngai yo dabiu, zonga na Lwanda, zonga na Lwanda ye. Tosengi na Nzambe alekisa bango na mabe basala, baninga contre ekomama na Biblia. Olingi nalela yo na monoko nini? Seboka bango nalelia na Swahili juu ya mapandarabi na Chiluba lwakulwakuranjekela. Likambo misu ya motema na nga, ntongo na pokwa nga na kati ya bwale, yokokende yokotikaka mawa babi mwanda. Me biso to bampiana, bon chic bon genre, esengaka mpe mwa makambo. Yolingi nga nalela yo na monoko nini? Dabi ukula nalela yo na Swahili juu ya mapendo ravi. Mokolo mosusu Christian kamona kanda ekosila o nakozonga tosamba, kasi lelo te. Nadobaka ye papa asombela yo, obebisi na bikomakoma ya toa mama, obebisi na bikomakoma. Angola Ultima, eu sou contre-mestre. Angola Ultima Hora ne tombera jamais. Biso tout totalaka site ya Elengi boye avec ingénieur Bravo, rien à dire, cash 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 cash. Eh, nadobaka ye, nadobaka ye papa asombela yo, obebisi na bikomakoma ya toa ye, obebisi na bikomakoma. Ingénieur Bravo, nado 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 nado. Bonsoir et bonne nuit, très chers internautes, vous tous qui êtes vraiment branchés sur notre chaîne YouTube Angola Ultima Hora et votre émission Conseil 10, émission Femme Fala, émission Tolobela. Toloba bino du début dans notre émission que lelo toza awa na espace Kungwati Sébastien na Kimbangu, esika pe ba contremaître bazali, esika wapi Kungwati Sébastien apesi pouvoir ne na ba contremaître abi bovanda, bo savourer, bosakana nango na kati ya lopango oyo ya Kungwati Sébastien. Bomonaki tobandi déjà moko moko na minute oyo tokozwa songe ye mpe aza parmi bachanteur ya contremaître. Tokosolanye mingi te, mwa moke batéléspectateur. Ba to pe ba internautes nyonso basepela mpe boyoka ndenge nini loyembo eza na kati ya mwana mobali oyo na nkombo ya Songe. Merci beaucoup. Ntango azokota Songe eza vraiment yeyo a toza na ye. Bonne noite. Bonne noite, bonne noite. Ndenge nini? Pepele kaka nde ozomona kaka boye na grâce ya Nzambe quoi. Oza kolemba bouti na pongi? Mingi mingi pongi mpo towana babulo makasi, donc yango moko olalaka mwa trop heure oyo nde kolamuka mpo babi mwanda alingaka heure oyo nde tolamuka bitambola tambola faux. Contremaître bino bolingi kaka charisme, pourquoi charisme? Eh, nyonso mwa charisme, toyebi ke monde ya bastar to mpe monde na bino bamisi esenga mwa kobendabenda, mais ya bino trop charisme, pourquoi? Yale moto atindi bino boza toujours ferme to ndeni? Mais biso to bampiana bon chic bon genre esengaka mpe mwa makambo banini baemilia makese bayebi makambo ya Ibra quoi. Donc Axel Nzangani artiste ayebi ke biso fo charisme, sa charisme mapati. Bisa charisme mapa boto lumière dango la boyaka nde kobima lumière minene minene te babi mapa esenga mpe nalinga naza mapa arrivé na bino osantaki yango ndeni ntango bamonaki yo Songe na baoyo ya yo, mpo tomonaki baoyo na baoyo mosusu basaleli bao babanderole balona bamosusu bapolo ba-t-shirt, baoyo ya yo osantaki arrivé na yo ndeni? Kafu na kafu. C'est ça. Kafu na kafu mpena, donc osentir mpena ke toyambami bababi mwanda badabi okula levenganga, osentir ke jogo baloteli, osentir ke tozopese par rapport à to quoi. Hein, Fumu Mayala tozopese, donc toyambamaki mpena kitoko di Congo ayebi na ndenge ya makambo. Boyambamaki, c'est la première fois oyo yango la? Eh, mbala liboso yango oyo. Mbala liboso yango oyo. Osanti mabele na biso ndeni? Mpo bamosusu bayaka te susu tozokoka te, mapa na bino ezalaka mwa ngai, mosusu alobi o te mai na bino ezalaka mwa mungwa. Sikoyo osanti yango la ndeni na mabele na biso? Mabele ntango da na tie makolo eza lokolaki mosika motolu pene ekundamaka. Donc mboka na biso yango oyo. Masolo ebandaka awa chez Sébastien Kungwati, bababi mwanda bayebi makambo nazoloba. Donc donc naza na siko oyo na mboka te na nde chez biso, na ndako na biso esika nabotamela, donc yango naza. Ok, merci beaucoup. Tomonaki concert ya Junior ndenge elekaki, vraiment première production na bino. De ta part, le meilleur nini opesaki na baoyo ya yo mpo bayeba mosusu batalaki concert wana bazo comprendre Songe te? Le meilleur nini opesaki na mwa vocal moko boye ya bien oyo oyemba na kati album ya Ibrator? Parce que boza déjà na premier album ezoya, nayebi te, ou bien eza kaka bafeaturing to eza kaka banzembo bozozwa ya bato nde opesela le meilleur? Yoka biso ndenge toyemba baplace oyo toutaki. Alekaka na nzela bato batangaka ye oyo mere maluye narapana Simon Teka ye yalapa ye Herve Mongoso na ngai. Biso mpena toyemba vraiment album Plan B, donc bato bayoka biso me bamona biso te, mpo le biati codro alingaka teka biso non sans komona atala mpena soki toza aimé quoi. Donc tant topesi makambo tosentir yango, omoni lelo mpe boye, donc nde toza boye quoi. Donc napesa na Plan B, napesa mpena makambo na roulé clip oyo elekaka na batrace wana omonaka wana ya danger ya kafu ya elenge mafuta. Tu m'as roulé, yo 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 yo, bébé c'est Lukamba. Tu m'as roulé, yo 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 yo. BBC Lukamba natikela bango basi balingaka nakoma na nga kovanda na jugu baloteli naluka na nga omba na shako na ngai basokola nga na koma marke depose na ye Jeu de production ya Gabin Bizenga na Paris. Gino Kodia, bébé ou tété. Paris 11e. Gracia Nzundu, Maréchal Boss, Gloire Nabo, vrai Yuma. Yango wana quoi. Merci beaucoup, merci également à mon maman chérie Francisca Bossana, babi moi de la femme, hein. babi na kobakaka ba mama, ndenge nini na Jenny Maeta fi en catalogue, ndenge nini naza pe kuna hein, na niveau ya Paris, naza na Viviane Maeta, hein, maman mon chéri, je t'aime beaucoup. Viviane Maeta et à Béatrice Ndaya, hein, Béatrice Ndaya, je te salue. Esika ozali Bénédicte Bosana, tozo solaka ba contremaître, babi musala ndeza ara ba contremaître, tala talent. Baza ba talentueux. Ba danseuse ku koloba te parce que tokozwa mpe baimage ya badanseuse mais toza mingi na bamisien na ye mpenza esika yapi bamisien baza nazwa nano boyokaka moko moko boyokaka banzembo boyebaka bango te bango yo sikoyo to bamama bakoya Yolingi nga nalela yo na monoko nini dabiukula nalela yo na swahili juu ya mapendo ravi na chiluba lwaku lwaku roge kiala o na lingala nakolela bino boyoka ngai jogo baloteli nakolela yo yoka ngai Dabiukula eh, mokolo mosusu nga nakokanisa yo mokolo mosusu Christian kamona kanda ekosila o nakozonga tosamba kasi lelo te alobaka na nga wana semeki na nga apresentaki ye kombo na ye kajare o nayambaka nguma na ndako na nga na boboto Nafutelaka ye kutu ba taxi akende o nasombelaka ye kutu mansanga amela nakoyeba te nakokabela mbanda mbongo nga nakoyeba te nakopakola botutu na nzoto nasambwe kosambwa mbanda sakani na molimo na ngai yo nga na yo na mbanda na mesa tokolia nga na yo na mbanda epai ayaka bato na lemba nga na yo na mbanda na concert ya ba contre maître nga na yo na mbanda epai ya papa onienze nga na yo na mbanda epai ya Sebastien Kungwati ami na nga ozali solo ndoki yeyeyeyeye. Merci beaucoup Chic Bazola, mon papa Chic Bazola, boss et boss. Jipo Nyenze, esika ozali bambote ebele à toi Jipo Nyenze. Oh, merci aussi Anderson Imbi. Hein? Anderson Imbi, esika ozali ba gros bisous à toi toi na livulu, namonaka toujours bino ba papa na nga quoi. Eh, bomoni bo sentir ye aza misien nga bena kosolise moke mais akoyemba nde ebele faut bomona ba talent batalent ezali angola eza na batalent congo eza na batalent batalentueux baza vraiment ebele songe okoyebisa biso ntango okota pa ibrator nayebi ke ibrator aza moto ya litoi nayebi ke yo mpe oyembaka eza na nzembo nini mpo oconvaincre ibrator andima yo ntango okota mpenza mwa histoire wana moke azwaki yo na nzembo ya interpretation to azwaki yo na nzembo moko boye ya yo moko créer to azwaki yo na nzembo moko boye ya ye moko ibra mpo sepelisa ye mpo aretenir yo na orchestre na ye nga ntango bazwaki nga le biatiko droibator mpiana mbuzi ya maniema ve abanda koyoka nga na babiloko moko boye yango lelo soki namoni komopesa bafui ezalaki ba moto bapelisi na nzete ya limeti okomona lokola moto ya pamba mai oyo ya sukse okomona mai moke nzoka ekoki kokota mboka monene mbotika kopangwisa ngai elongi mbotika mpinzoli na ngai mpinzoli na ngai eleli ngai moto nalingaka kimi ngai yo dabiu zonga na lwanda zonga na lwanda ye. Yaya zonga na Angola na nganda Monique o Jordan zonga na Luanda zonga na Luanda ye Arsène Nzangani zonga na Luanda elengi ye o Jordan zonga na Luanda o. Merci beaucoup, merci beaucoup. Akena biso na ndenge Pepe Kale, hein? Pepe Kale, sikoyo ozali vraiment que ton homme se repose en paix. Zala toujours na kimia et na maman pe auti kotika biso vraiment. Eh, toyebi ke toza na deuil, deuil na niveau Congo. Merci beaucoup oza mingi mingi empire nayebi te pourquoi empire po ntango nayokaki yo babi nanga shusha songi aza kaka empire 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 ozalaki mingi mingi na batata hein? Entourage no ezalaki batata to ndenge nini? Nga nazwa nde sikoyo temps moko boye mpo nga na bantu. Okay. Eh, bantu ayokaka bato tout donc eh, végétal makambo naoloba mesi ayebi yango mpo biso ntango tobe toya tozofrappe moi topesi bango kilo ebouge bango santi o oh, te roulage toyoka kuna roulage ameli siffle na moi akwei totala boye makambo echange kilo roulage abi te moi oyo eh, baleka na bino na bato bana bango bacarte te leka kaka mpo ntango kutu eza esu te kilo soki namona minute nde toya boye donc totyaki boye mpo babi mwanda ayebi babi mwanda ayebi na makambo ayebiki biso so totie boye ye nayebi te kini donc nayebi te nayebi te nayebi te so nakota kotaka mwa moke. Non, mpo tolela vraiment papa na biso eh, mama na biso oyo molongani ya Pepe Kale, esala mwa bien mwa nzembo empire mpo esalaka bien na baoyo nyonso balingaka Pepe Kale mpe baoyo nyonso babanda kolinga Pepe Kale oyo mpe babanda mpe kolinga mama, esalaka mwa bien mwa kozongisa biso lisusu na mémoire. Ah, par rapport ya mère. Napesi no mes condoléances na famille ya mère nyonso tout. Donc euh, nakaboli mawa na bango elongo me na ndenge sikoyo ya Luanda na mboka. C'est ça. Euh... Likambo misu ya motema na nga ntongo na pokwa nga na kati ya bwale yokokende yokotikaka mawa babi mwanda mawa na kati baloteli ya motema oyo Emesene kobeta mpo na bolingo, ebeti mbangu mbangu mpo na mpasi. Yokolelisa nga mpo na nini baloteli se ya mitema tosalaki bondeko. Kosakana te loko Nzambe apesi yo ezali lokola liki bapesi yo. Christian Kamonia na ngai Longola nga loboko na lita mishu emesene kete kopangwisaka pinzoli likambo ya mishu ya motema na ngai tongo na pokwa nga na kati ya bwale yo kokende yo kotikaka mawa mawa na kati ya motema oyo emesene kobeta babi mwanda sewite Sebastien Kungwati na kati ya motema na ngai yo kokende yo kotikaka mawa mawa na kati ya motema oyo emesene kobeta mpo na bolingo ebeti mbangu mbangu mpo na mpasi yo kolelisa nga mpo na nini Ibratore Mpiana o se ya mitema tosalaki bondeko prophète Konde na ngai. Merci beaucoup, merci. So babi bolanda ye maboko esalaka bien, so babi bolanda makambo oyo tokosuka wapi parce que ye aza na makambo. Siko oyo wana eza ngam na poneli yo, siko yo moko na yo moko ba musiciens baza ebele ya Congo, ba musiciens congolais baza ebele. Yo mpenza okozwa nani? Nzembo nini oyo esepesaka soki ovandi olobi te nga mpenza songe nasepelaka na nzembo mpe nga mpe ifo mwa makambo ezala mpenza na nzembo? Mais biso to babantu babantu balandaka bato oyo bapesa makambo. Nani apesa makambo te? Po bino nyonso bozoyemba, yo olingi kaka nani apesa makambo? Pesa makambo mpo Bernard Bisalu ayoka. Pesa makambo Malou de Vendôme, hein? Bon retour au pays Malou de Vendôme, esika ozali, gros bisous à toi et à Fabrice Ntieka le boss américain ya yango wana Kolivila basakani na bino esalaka bien. Maman Odette chérie, hein? Odette chérie, esika oza pa Kongwati Sébastien, boyoka mwana oyo songe ndenge nini akosakana nango. Esengo etondaka nga motema e. Kasho de kolona komisanga kizengi soki asimbi nga nalengaka neti nina ye mokongo na ekoma diemba nga na diembelaka libumu na ye soki nalaleli yango bandoto pepe kasho de kolona bino nga so nayemba vie oyo eh, asalaka nga makambo moko boye wana soki ezozongisa nga lokola ba Iyofela mama Iyofela mama ye lelele Babi Mwanda papa sengela ngai pardon na baloteli fiancé na ye ya liboso ye wana akoma lelo ministre o oyo ya mibale o ye wana akoma na ye docteur oyo ya misato pati akoma homme d'affaires ofela la misère divise baboti bayo balingi ngai te o bango banzambe ya se vanda na mobali baponeli yo baloteli na boyo te o bolingo mpasi eleki ya ye yango nakei komeka nzoto mboka mosika nazali kokende kuna mpe tata te mama te pokwa nyonso nakozala kokanisa yo misere ekaboli biso mokolo yango na njili yaya bakale na balove ezala te na mitima babi mwana na nga yo mona wapi shofer azwa motuka pesa na moto ya nzela ekosimba te bakobebisa boroyo Bakoboma boroyo, bakobebisa boroyo. Larena Aminata, bato bakoma kokamwa nga niansi masta na ngai natie peti yango wapi? Nalobaka na nga na tekinike, bolingo kale ya tekinike na mapweti ebimaka na butu ezonga 6 heures soki natuni ye alobi na nga sheri keba medio ya kome mpo na nini azanga mbongwe mobali ya pambala pambala mokolo kozanga nga okoyeba ti keba car je chanterai comme je pleure mais je pleurerai comme je chante nakei feti baningo na nsima me pakambeshe temba bolingo esala pasi na motema o jogo baloteli naluki nanga mosika te o christian kamonia naluki nanga mosika te o Bebe se lokamba na ngai naloke nanga mosika te o tete ndai maboko banke o naloke nanga mosika te babi mwanda naloki pembeni milolololololo mi milolololololo mi nia de valeur alpha nkuswe adonis katendi tu devais pas agir comme ça oh il fallait me dire chérie l'amour tu me portes tu peux pas combattre chez Tu es mon cœur, mon genre, mon âme, mon... je t'aime à la folie. Oh. Shabadada bailango. Charlie Malenga oh, Dabiou Kula oh. Shabadada bailango. Arsène Nzangani l'artiste oh. Merci Ibra. beaucoup, merci, merci, merci. Maboko pene salaka bien, vraiment, bagou, maboko pona yo, vraiment, balobi batala ya boye, vraiment. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission Sanguin. Numéro ya téléphone na ba oyo balingaka yo pe liloba nini okoloba mpo na Ibrator pe na suka il faut yembela biso nzembo moko oyo eza ya bino. Oyembi nzembo ya ba voisin, oyembi nzembo ya bandeko na yo ba congolais pe il faut yemba ya Ibrator moko mpo esepelisa toujours yale esika ovanda bi témoin na nga mpenza un moko mpe azwaka nga. Po toyebi pe na ba orchestre mosusu ezalaka mpenza ye moko leader avandi bana ne moko baoyemba nzembo na ye ezalaka mpe bien na suka mwa numero ya telefone esalaka bien biso bana kondo omoni mingimingi mna so moto alingi azwa nga asololaka chez yo azwa nga mbala moko na baniveau ya Luanda bongo na niveau ya Congo po na niveau ya Congo ah, na niveau ya Congo fo baya na pa mama Veronica mpo biso bato bayaka par rapport à numéro number na nga babengaka yo makambo ekende ya Congo ya Congo te ya Congo nde eza boye Facebook soki obeti kaka Songel artiste contre maître okozwa nga mbala moko makambo ok merci beaucoup abi bobeta Songel artiste bokozwa ye na Facebook na ye mais soki boza na mposa na ye lumière d'Angola aza wana parce que nazalaka heure nyonso na ye boza na mposa makambo aza wana album eza kala te ezobima bosomba deja heure yango oyo boya o lumière d'Angola omoni bango babwaki te mpo bino bolingi kaka ibra o oh, bamakasi eza mpe awa ti bamakasi kaka eza awa baoyokayoka bango na boyoki ye te bokoyoka vraimen bakodécouvrir bango aza ye moko te bouti ozwa messi na bo basi ebele non napesi bino elengi te toujours awa na émission vamos fala. Ya maman Lulu Kapsikol. D'abord, je le porte, papa Yeji. Yo. Soki nazwi yanga moto bakotuna ngai lobi olambaki nini ye bakotuna ngai lobi olataki nini ye bakotuna ngai kilo ya mobali nini ye masu talaka moto yokotonga ye Sousa Leliana, Patrick Lamade Mutangu, Président international. Ah, oui. À bientôt, c'est l'arrivée de Yonda Ibrator Mpiana. Papa Taylor alingaka mingi bana bayemba talaka papa abimi Hein, papa Taylor papa ya bana donc somona abimi boye po ayebi ke bana baosala mosala chose étonnante moto alela sourire akomi lelo kolela ye pourriture ekomi nango lelo Pourriture Nzadi le tétarin don de Dieu ah, mon nom et punir ngai ah, naleli na motema blessure intérieure oh, oh yeah. Amour chéri na nga ezalaka controversel yokoki oyina veni mpo na moto moko ata bapekisi ozotinga me kaka okoki okoma aveugle koleka baveugle me mabe na yo ozomona te na préféraki habitude ya love na basourire malheureusement ekomi le contraire basourire ekomi Lelisanga, lelisanga, lelisaka nga. Lelisanga, lelisanga, lelisaka nga. Leteto lelisinga. Amour chéri na ngai ezalaka un grand mystère. Malade oyo guérison nango eza kaka présence ya moto olingaki na bakinine. Novalgine to aspirine to pe présence ya nzadi leteta. Djogo Balotelli na préféraki habitude ya love na basourire malheureusement ekomi le contraire basourire ekomi yo lelisanga lelisanga yeah, lelisa ngai. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup Songe. Napesi mbote na napesi mbote na nga na Dabi Yukula. Napesi mbote na nga na Djogo Balotelli, napesi mbote na Christian Kamonia, napesi mbote na Arsène Nzangane l'artiste, napesi mbote na Ibra Ibra Ibra, napesi ye mbote ya leader na nga te hein, ya ndoi na ye napesi ye mpe mbote mpo ye tobengaka ye déjà Ibrator Mpiana mbuzi ya Maniema le Biati Kodro, napesi ye mpe mbote place aza, napesi Taboche Loperke, napesi Papa Chéri, napesi Lumumba ya mwana, napesi Vegeta, napesi Messi, napesi Shadow Kilo ya monde. Napesi bango ba mbote na bango donc check check. Merci beaucoup, merci Songe, merci. Na ba oyo nyonso balingaka toujours émission na biso Vamos Fala, tolobela tolobeli. Mpo na ba contremaître, tolobeli bomoi ndenge nazwi bango mpe natala émission ndenge elekaka toujours na kitoko lilo nyonso. Merci à vie nanga Sami de Vendôme, hein, Sami de Vendôme. Merci aussi à Malou de Vendôme, Bernaby Salou, merci à vie nanga Sika na Irlande. Merci à Bibi Wawa et à Bona Mabiala, Bona Mabiala et Sikozali Basco Hydro à Weston Chivundu. Merci aussi à JC Moudia Bantou. Merci aussi à Junior Ikomo, Ikomo, hein, Yayo Yangwana Ikomo. Merci beaucoup et merci aussi à Kungwat Sébastien, vraiment la bolingo oh ya zakalangona ba musicien nyoso ya. Congo mingi mingi tala ndenge apesi mpenza andimi mbongo azwa te mais basalela ba chambre nyonso esalama te. Merci aussi à mon boss et à mon réalisateur, bravo hein, talaka yo bravo, bravo ebele. Émission oyo babi bolanda yango toujours na Angola Ultima Hora TV, Angola Ultima Hora News, nyonso eza ya bino, tozopesa bino toujours makambo. Tala niveau ya vitesse, bosabone, bosabone e lumière pokokana, il faut zala manase bokonga. Bisous, bisous. Soki boza na posa na biso, émission oyo elekaka toujours na canal 119 Bimage TV. So mpo na CPLS, bokomona nga avec Yves Yves Mavangu, Yves Mavangu le boss, Yves Mavangu le boss. Check, check, Manassé Bokonga, mon fils chéri. Ciao.